Merci Batu bamuna ke bande kwa mwachi bajari nake mtata makamuka ndege nanga ekuchimba te ngipe na shepeno na makashi ni aloko shali en tout cas makingi makashi po mwana jaka na tata na mama mwana ibota makatata na mama vidile so ikamojari fo famille nyonso mibale bavana bashola loko ikokandia en tout cas yo ikota yo tata ngi na ji mama tokofana tokoshola tokoba eloko nini singi tosala loko na komi kaka lelo lobi na tongo na kokende libongo mpona bimisa mwa ndambo wa biloko na bimisa a partir na 14 heures 15 heures na jempi na yo tosala nini na shipeli penja pende pour yambenga kwa ikambo shule zake mutungo kuya mayele tena ngake sala ngamo ukola bande kunanga mama Rachel na ndani apia kinga concert biti mama nani mama Rachel Yulama oya jala kana ndani Rachel Yulama ukola mwana nani Renate Yulama utaki kuya alibakite baba kana utala mama Christelle matu mosha pembe tu basinete uko yao ko compagnie bisu bana bato na kale ouais bato na pani na bangu mama Christelle matu ndibete na kana na shululu na yu to so sijon nini singiti sana tushara kana kudunga tena sala yangu ngamuko kuna shepeli penja ndama pambu la yu penja shepeli pona yana ba programme bele ndenge na jaliawa shoki to susina yo na keko ta cimetière ya mabele lishi eska bakunde mabele lishi na kokende kotala cimetière mabele ya shoki na ngo anana kitako eska bakunde tata Rafael eska bakunde tata Rafael eska bakunde balembonge na kotaka ba cimetière ibaka banguno na ko accompagner na chaque Congo lokaba yaya akashaje ba cimetière mta kutambusha ngi na cimetière Pongolov na kutara yango ya Grand Calais ba cimetière kutara nani ndio kunangana live seng akufa te ajali hapo za kendaki au utaji kupoja kaja kwa kile uta cimetière hapo za kendaki angula courage merci beaucoup courage tama pamula yo penja toko monana merci kene malamu so tu bena na telefone te nako ya lobi na tongo kashifa tu bena na pa tu bena boko mona dingo moto ngenge boko mona te ye na kwa na kuma kusambe na linga sisi kutala ba nako lukaye dingo moto ngenge merci beaucoup nako lukaye kene madame tudaye pantoli beba njambi nga pashi masofu nyosu na yasi mesiri Bébé Makashino. Demandez moi ma passe foka pour mon église foka kola na bango. Ne toi c'est wana. A mon biso zo kimana na ku. Donc tu de l'autre bandini. On doit comprendre makambo zambete. Les salaires est individuel. Ngai le ngana sa berger, c'est qu'il faut na me kosa mutino sote. Kola lo bango na Bible, la Bible ko andimi kola na ngai. Ma course est mon côté. C'est Rachel Moutou. Oh, ma fille. Au bébé pro. Viens. Ça va? Parce que moi, dans ma cerveau en Zambie. Pour le monde qui est toll, moi, je la cafard. Yo, ma pose en sac. Oh, moi, je suis en Zambie. Parce que c'est Rachel Moutou. Parce que ma dit, mais je suis en Zambie. C'est Rachel. C'est dimné. Ah bon? Et puis aussi avant de m'appeler qui m'a cassé et moi pense qu'il m'a dimné mais tu vois Papa. Oui. Nani lo moya yebisa. Mais Luba. Lo pesa ni na boyo nango mo ya una mayele. Elo na pesa hiyo. Na pesa hiyo ni. Akabala basala nzambe oka vision. Kabo na mona kimelo kwa. Toi tu vas dire moi oui ah. Moi non na équité. Yeka basali bazo bakabola. Moi non nzamba sala ki makasi. Moi msala nzambe. Okabo dimo yekawa. Mec, tu n'as pas mis. Moi été. Papa mtatinda mtapesa. Cheese. Oh. Laksa. Pesa. Non na pesa ki on. Yom tutinda ngi mtawote. Abika yom tutinda ngi mtapesa hapa. Ok, merci. Ezaka moko. Ezaka. Mutapesa ki oka moko bombo ka moko esili. Merci ndenge ngolaki yango te. La yomo yawa. Merci. Omoni ki mutapesa eloko na nzela. Kolingaka kolia yango te. Donc faut oyaka komemela yango. Donc oseli ki mayele o na lakisaka yo. Donc oza pena mwana ngai pena na promettre non sombe eloko nyonso oyo kolinga. Parce que excusez-moi, je vais vraiment couper sur moi, je vais conseil. Merci beaucoup parce que je vais sur le courrier. Mais je suis à beauté.
ata baningi kozala na bango mpe lokoza mwana mosala nzambe omeka mpe koteyaka bango nikeso mpe soloko kolia nano te lakisa papa lakisa mama mpo te bayeba ndenge nini ya komeka mpe koyeba source eloko na euteli wapi mpo te tibe soki oliaki yango sikoyo obaniki soki obeli visionnaire alinga lekiso mpo niki egize tombama mpe tegize sa boni ok non boye c'est bien de l'axi visionnaire ebani obuma akuma kosana bamona parce que soko samina ka samela pona mouvement. OK, merci. Na kopé songo ya na sambela pona ngo kende na cuisine ozwa biloko lia o memela biso peta mai to mela. Et visionnaire na mona ki na tambo mina lemi funa ki ndo kutela mona ba collègue na ngapi ba sala nzambe na meke pour moi. Berger Joël. J'aime. Omoni bombo oyo. Nous omona bon bato omona bombo mais tout le monde a présenté bombo on a bon cet espace a espérer na makomoko boy que ça bombo et qui ma piège moko bolonga bani que ça na côte na nzela mona pote ni que to simba tu chimoko boy c'est ça na kumisi nzambe parce que a kotaki kati ya mwana ali yango te parce que oyo eza piège déjà babitumba o tuzobunda yango oyo ezo bataki na yango donc mwana soki aliaki kaka bombo oyo donc bitumba elingaki ezala susu ya makasi alors na sepe makasi parce que nzambe akomi kofongola misu ya komona malembe donc il faut au continuer toujours na la prière et surtout la prière à 0 heure komankaka yango te donc 0 heure nyonso nazo fongolo secret il faut osambela ka makasi ozaka toujours auprès de père parce que excusez le mot parce que je peux basala nzambe tout un peu combattre na nzela bana tout peut nzela foyer pour te dire à réussir biso somme na ki na yo na biso azolonga te ok pas bana on faut tout se rappeler fort atena tongo de que musala nzambe na tongo yo nini na moni ozobenga mbangu problème ezali mais artika pasteur oyo tanaka na ye pasteur wana amenase ngai na ndenge ya kosakana te niva bwakelinga bamoto ndenge nazawa vraiment nzoto eza moto na moto donc niva beti ngai en tout cas vraiment non babetanga bongo te mais nazo comprendre te biloko na pesa ki o meki to exercer ngo te na meki mais niveau ya force nano yaza nango atelemi mais oya betaki ngai en tout cas vraiment namoni amana makasi nakoki ye te vraiment. Ah bon? Ok. Lokola ye akomi yende mutu ya makasi lokolo koki ete ngai na okoka ye e nakosala tout okokoka ye nayebeli oyo nini na osala nayebi esika nini tokokende mpona komisa yo vraiment mpona omona oza nano vraiment na se makasi yango asaka ye na ozozela kaka akomi ntina niveau wana yosakana te donc azomenase biso makasi paster wana donc azolandela mouvement nyonso nazo comprendre te problème na ye na biso ye aza na makambo na ye biso toza na makambo na biso mais siko problème na ye na biso eza nini esenga il faut tobundisa ye il faut tokotele partout akofanda na ngambo na ye te donc atia biso mpenza mal à l'aise donc azokota mpenza na carré na biso paster wana peut-être aza na besoin tokóma na ngambu na ye ou bien ye akóma na ngambu na biso okóma mpo nazo comprendre ye te tosi tokendelaki ye epa na ye azo comprendre te esengaka fo tolukele baforce mosusu po toluka ndenge akolimine so ete makambo na biso nyonso to ekobeba yo fandaki nya ça va bon manga natiki yo nga akomi nanga kokende nazozela kaka appel ndenge obenganga mpo toluka ndenge ya kosala ya komultiplie baforce yo kobanga te ça va merci tozobongisela ye vraiment donc faut tokende ça va kote nga nakendaka tuna merci nga nakende ok
ça va. Non, pas normal le baiser. Raissa. Et pas normal le baiser. Yenu lubaneti ninga no comprendre nga te sko zema we kotindeni siko no lubanini na ebi na kolozi zema ote. Donc déjà 3 mois. Non, cause bon quand ils ont maladie maladie album, maladie album, et vimi ça album. Qui va traiter mon. Raissa, non cause tisco c'est comme 9 mois. Au bout de ba mona kinga na kosi bango Raissa. Comment cause na place na nga ya na hotel. Siko ya ashili bwana ebi na nga ndezema we kotiriti na ebi na nga pesiko mukula zemite siko na lubanini ya vraiment we sanga na lubano lubanini. Raissa, pas moi mukite. Oza mwana mukite Raissa. Comment yoko iba mukolo zemite? Comment yoko iba mukolo zemite? Ba zonga ki to ba fiolaki. Ya no iba na nga tinga muku te kam sanga tinde na hôpital ba ba kinga na commune zemi no iba tina zwelise mango wapi. Nous vraiment wapi nga bimana nga tina zwelise mango wapi vraiment. Biso ba noko ba ima wazemi o. Kwa mona ke na ebi makambo no nyonso tu. No bima ya ndeni no bima ya kizingi. Na place to la to na place musu yo la terre. To na place au fanda ti. Si vous nous savez beaucoup de zemi, on a suki tonné ni Raissa. Ça on a place na nga ya no. Ça on a place na nga. Et ça ni na mwesa la. Raissa il ça me coller pardon na bondejo. Na ya. Fukamelo o ça kam coller. Ya ashili bwetele mano puno mona nanga selo ko lobiza na ngoti pona expliquer nyoso déjà comprendre non ngati. Non comprendre ngati tinera comme ne zemi siko na expliquer ni vraiment. Ah. Maman on ne va pas sauter comme elle dit maman. Non, parvenir au Kosaban. On les maté. Non, parvenir au Kosaban. Raissa, oyebi mukolozemo, oyebi ça mukolozemo. Quand on parvenir au Kosaban, oyebi ça ngai. Mais belo non ça la pona. Yo kosanga ka bon, kosanga ka bon. Tindeng ngai na lubi ke to sulu na yu ija pamba te. Kwa balbaka unaku ya mkolu ibimisaka maluba ya kitoko. Me bala mikeba ibaka ngote. Na kuku sala makamndenge na ngamu kute. Kwa na associé yo uyiba de makamute melangai. Ya wana lubaka na yu uya to sulu na pastel. Uko na taisa ku yuko na ndaku yupe uyuka oi pastel kuduba na sijo oi ngana zwake tuiba. Qu'est-ce qu'elle va faire? Elle va faire. Ngina, taomoni hai. Ngina chaya mutima na ikoma kushuke. Mpo lelo yo mwana na ndeko nangi. Likamuna mwana ndeko nangi kuma ya bapastele, ekuma shoki ya banani akwe ba ikamote. Yo kutoka na mamwe. Mwana ya kana tata na mama. Mwana ya kana mutu moko te. Bolelo yo shoki ya kapeki nokie ko na bino, shoki ya ndenge na bino. Non. Puso yake makabakito ngai na benga yute. Ngai na munyangu malamu te. Ya wana na benga yo pa tu ba ndeni ndo usale mpona makamwana. Non, ça n'a pas contact à mon côté. Je suis pas content que moi je suis ici. Hein? Et il y a une nako ya jamais, tu es comme ça maquillé là. J'ai pas qui peut prêter et j'ai parlé de la nation, j'ai une nako jamais. Bon, j'ai la famille chrétienne et bah les bongo à kufa. Oui, mais tu as quand de konangi. Na ko ya kufinga yo pam. Moi na kama na ko da. Jani que. Bonjour, bonjour. Mais condamné c'est pasteur. Pasteur. Papa dia. Pasteur yo. Maintenant les go pasteur, maintenant les go. Na jo akete. Papa dia déjà qui nous suit. Ah. Bonne. Maman bonjour. Vous allez bien? Oui, là j'ai maman. Comment qui cala?
te tokomi kala mingi te mosi ya njame tokomi kala mingi te yango tovandi tokosola kaka ta kaka ndako ya njame esengaka mpe de respect mpe de discipline mpo njame aza moto basakanaka na ye te ngi nayebi valeur ya njame nga nazalaki ebale mbonge ebale mbonge kaka ebale mbonge abotami ngi nabotami mwana suka na biso nde bakanja Isidore donc ebale mbonge abotami ngi nabotami bakanja nde aye kosukisa bimo mama Anuarisi Nangapeta, yazaka mwana tata mwasi. Anuarisi Nangapeta. Pasteur. Donc les gens la famille mon chrétien. Merci beaucoup. Comment on a donné avant de papa pour nazaika comme tu es simple, nazaika moto mbongo ya kala. Ndina shaina mubutu. Pas du peuple, j'ai le pango nangi. Pas du peuple moi dans nazaika tant pour nazaika moto mubutu na shape na mubutu shika moko. Eza pas de la nation, le pango nangi pe kaka. Pasteur, na kati ma dibate pasteur, shika ba na njami bajaraki. Fa kubondela kasi na jina mbonga mabonja te wewe jana ngokuya ya pa mais surtout kange misu na lingi mutu nyonso aza da déconcentrer liboso njambi Concentré pour ça. tuza kukende usenga absence ya njambi na kati na bisu Tuzosenga présence en Zambie. pasteur pas les ata mpaya tela ngaka na finga pasteur Papa dit tukange misu tusambele kasi amen pasteur moto atika makambo oyo te bofela nangi atika makambo oyo te oyo kamarade na nga te mais azali ndeko ya mwasi na nga ye penza oyo babutami na ye penza libomu moko ye penza yango wana abengaki mpona tosulula mpona makambo ezoleka na nga na libuta ya petit frère na nga oyo ndenge aza kolinga alingana na mwana na ngai ya suka wana lokola papa irresponsable nakolinga teke nasalaka pasteur responsable ya famille na yo pas irresponsable. merci pasteur la fois passée makambo nosololaki na yo namoni yango mabe ya wana kendaki kozwa ndeko na nga aza bokilo aya décision nini esengeli tosala mpona décision kabepo nini ko jabe moto te oyo nde bokileki ya mwasi na je suis ton oncle de la fille moi ton oncle chanter à chanter il y a la famille de bichoté à chanter de pouvoir nani na ya ngende kwa moi ya mbio malamu pasteur yo mo yibike bangala batanga te ujuka lulubila makambo ba français wana wandi folo baganga na bisu ba ba yanje ya mai évolue ba utanga wala papa yo kumonani Yamati. Nini Judith? Eh, Yamati. Obi kinga nakomprendre. Judith. Ndena boy, maina makili singa. Na nini mema ikileke usila? Yamati. Nzoka nde makambo bata mwakati ndako ndibo. Mama. Ndako ngamo okolo ndako, makambo ke bata ma yo yeba ngana yeba te. Yamati. Omoni tira esazolala halala kakyo libumu pasi oboyi na boyi yana bango azoloba yakyo aza maladi na libumu ana maladi evimbisa libumu sikoni Yamati yana ngo maladi evimbisa libumu te Judith umuni Yamati kaka esaza azemi tika Judith yana emdeke ne eleki ni hôpital abika ana maladi evimbisa libumu yoko mima azemi Chiresa azala mobali te lo moto se menga molimo Yamati ngamoko na yoki yana yazo gangela ye na sima yana likika boya zolela yana bibuka si tika na Judith tika na zemi kana ndako Yamati ngamu na oyebisa yo kaisa za zemi abya yebi mobali te ka zemi ndako lokela nga bango luka bango nanu Judith Rabia ndenge nini banana koti na lupango nazoka kama makelele na ndako problème nini ça problème neza ana ndako soki bano ya yote tana likamsuto ko sana ndako netinga na jitosa ni ndako basali nini malado yana lobaki ki ya libumu eza ya libumu te zemi neza ngala sasa zemi ne azana luka solution azana zemi ça va Juliette bengela ngayo Payo kaye. Banda. Weza maladi.
bongo eza zemi na bien zemi oza nango eza nini zemi bongo ozomona te koza na zemi eza zemi te nga na na zemi ozowanga ezani oyebi ke omoni makambo na oloba famille eza famille moko oyokisi ngai soni donc kota na chambre eza bilamba na yo yaya na yo age libre aoya kutu na balabala akokota na chambre te akobima kaka ndenge aza bongo na chambre ozani oyo ezani oyo ezani babaki eza maladi maladi misala libumu boye ata kutu kibeka ngo ekozala na libuma marco wa mwana mama siyebisanga zemi oyo ya nani mama ti nzambe wamonanga likolo nazweli zemango wapi na ozwa zemi wapi kota kaka na ndako zwa bilamba na yo akozwa eloko te abimaka ndenge aza bongo nini yonso akozwa eloko te yana ye azoleka na balabala aketiki pa mobali nena benoko nelanda moketika pa mobali mama tia nango zemi te nga naoke wa biso donc boyokisi ngai soni na famille oyo na oloba ndenge nini pa ya mama susi la grâce bano na bokoli tala lelo bayokisi ngai makambo boye tala soni bazosala na ndako oyo soni telema po motema nebe olokita na ndako koloba eloni yo lizanga na ndako oliaka te lilameta sombaka te juste akakisako suki te bana otelema mpona kosimbaka nokona bana otelema telema mati kosimba kutu eto atelema kaka atelema ongambo mutamemamo ongambo ndememamo ayi banda kobima zela nokono libanda na yano libanda banda kobima eyokisanga soni juste ndenge aza mokolo azobatela nzoto bongo yo mpupa pambobo eloni yango olanda yo moko namoni eza famille te oyo tozalaki judite ya mbendero ekoti moto ya bebe na balengela azaka bilamba bilamba neyaki nango nkombo na ngi bokulaka njoli mongoleke ya yaya si je comprends bien kombo na on Njoli merci papa Njoli na sepeli komona yo na kati ya esika oyo nga nde naza responsable ya etonga oyo papa oyo bokilo na yo azali ancien ya kati ya église oyo donc tosalaka na ye mambo ya minene ayebi le pourquoi abengi yo boya awa pour que tu trouver solution oyo abetelaki nga ezo se passer na famille fallait to trouver conclusion na yango donc makambo nyonso oyo abetelaki ngai nayebi yango nayebisaki ye fo tokutana tosolola yango na sepeli makasi tellement associé yo aza mutu na mayele papa oyo nayebi papa ancien aza mutu na mayele alingi te kosala likambo sans que famille ya mwasi na ye eyeba alors yango abengi yo to trouver conclusion to trouver solution na problème oyo ezo se passer alors na minute oyo nazo kende na mama touti kosala prière quelque part papa mutu abuta oye mama na yo non oh mama Percy yo bosana abatu abanda kuya awa na église awa oya voice kendaki wana ye azonga déjà changer azonga déjà baza moi ata yo moko na ina pashi pour makambo bene singi ndendo yo loko mushe na njambe yo moko jojo décision pour soki yo jeli so décision te l'étendé komona biso l'étendé komona biso et ba moté bio comme ba moté na singa na moté d'accord ta moké omoni place oyo chema tambe na yo écoute excusez-moi papa omoni esili kolela te papa na ngai papa kolela te omoni place oyo chema tambe na yo eza place ya solution biso toza na nzambe oyo ya solo oyo ya kimia donc epai ya nzambe désordre ezalaka te alors ndenge ochema tambe na yo ozwi déjà kimia papa tozo trouver solution ndenge nakolela bolongi nangi kobeba ekobeba makasi pasteur ja makambo nyonso wana eza ya kolela te lokola yo oza papa responsable na biso ya église responsable ya église lokola yo ozwi déjà décision ya koya kokona na ndako problème eza te nakoboma moto nabiango papa olimbisangi ye nakoboma moto ngi tala komona te absence na ngai nazali boye nazoluba te
Papa ancien. Papa, na moto sala boy. Na moto sala boy tellement tu as pena pressé, hein? Tocha jour, oh naya na ndaku, yo pe yo za ramsika. Ngina vana kama musika, ndio kinga na Gramonde. Kota mabele lishe, mijo alanga njembo mabele lishe. Ça va. Papa ancien. Na koya, j'ai dit tellement service que vous avez été une église pendant où il s'en a moni RDAC qui makasi. Na où il s'en. Vous avez un transport. Ne t'en fais pas, papa, ne t'en fais pas. J'ai dit vers 15h. L'église. Non, nanda kuna, on a koya nanda kuna yo. Bengisa ndeko na yo wana. Tokutana kuna jeudi na ba 15h na zala wana to si ça problème en moi. Merci pasteur. Merci. Merci pasteur. Oui, la kadanga Christelle m'a tout pêché dans les mbote de quoi vous pas venu wana. Merci. Mobutu je sais quoi kenda. Tant Mobutu azalaka makambo yo. Ade. Non, nalingi bojo batien. Nalingi bojo batien. Comment tu appelles que nous sommes baza ko bana yo kaka te point ni. Oh bongo la famille nous bongo chakana. Bongo chakana. Ah Mobutu. Oui, bien, mon atala bino vraiment. Là où il a bien ouais. Oh, le bino pour ça. Tu de l'eau, pour ce petit cas pour comprendre la montée. Pour mon bino, na sina pesa bino ou le coquille, ou bokoki ko sala, nous so bokoki ko sala pour mon na ke boza vraiment mi bal. Net yo dumba yo. Bato sakana no pamba pambe pa mutu wana ko sakana. Est-ce que mutu wana ko sakana? Force yo zana moya zana. Kozama koyeba. Ah, boni boyo, oti ngoni. Fuko ba kusela makambo bozana ngo. Tande ba sambisi yo na nzela. Moni banda lelo bo bana ko exercer. Oyo ngana tsana katina. Nosiko bozo kombela ka munani. Bozo kombela ngoni. Boni boyo ko, boni bono pepsa msana nga. Apotika baje. Apotika baje ko na omona binondi bosesa nga baje. Ndena za boyo na komi na bakone epele. Batu bazo bakisama me bino na pesa osa msala. Onga na pesa bino bosa ila ngoti. Omoni onga na pesa bino. Okozwa mutu mobimba na nzelo zuye ko ke na yo longwe na ye. Sans trace. Nika. Siko bonina sa na banela tona bandoloba ka chaque jour boniko nala mona msala Maman donc oyo elenga mama nga comprendre te na meki nyonso oyo pesa biso mena ebiti esimba kiti esimbi te. Mais encore une fois, le bique maman, bombele biso, et comme il t'a ce qu'il faut tout ça l'amour, c'est que tout le monde casse. Tout le monde Oui maman. Le col a wanu mekaki. Si ko sala. N'est-ce que nous sala? Comment tu vas? Quand le logo va l'eau bagisa. Pour nous la sala, va l'eau bagisa en ma casse. Pour déjà première fois là. La simba eloko non la simba ti ba de ka ba présence au pesa nga me mani ke bani sia na mo na ko bima na mo li bana bu yo ko su panga peso na sala mo bi eloko aussi ozui la sina pesa ki mais kompanga eza nini ba faible mtu babanga mais comment vous appelez nanga osa faible. Soki yo osaleli eloko onga na pesa ki yo te lokola yo mbala liboso yango esalela kona vio akamba okoza subisi
Oh, mais c'est l'ingénieur Valou, Gracia. Ici. Ici. Jardin. Achili pour mon bombo. Jardin. Oh. Tu connais pas ici. Mon pote à moi. Ramasse d'abord. Inès Dangaï. Achili pour mon frère. Jardin. Mon frère propre. Au maximum alors. Mais c'est bien moi, Jardin de bonheur. C'est bien moi, Jardin de bonheur. Jardin. Oui. Mais c'est moi, Jardin de bonheur. On a des sous bilamba. Et ça bilamba nangai mon frère. Donc yo ti le ba calcul là ya ba bilambe sila non. Ya tika ba je. Na tanga misu na ngao. Ya. Moi tout kaka ndé ça la kanzamba pambola ki. Moi tout à Dubaï na mon vieux propre Ramazan ville. Bougenga mo bilo mo ya bien. Yo comment que Dubaï na beti Dubaï na zungi ya moko na zakipe na Bangkok. Na masanga Lucas Machini. Artiste et peine. Mais c'est pas une grande chose. J'aimerais tout comme parler au monde ici Kanazalaka. Na luki yo binga na bana bano luko mutabunga pe bongote. Ndo neza inde ba shido. Mais Dubaï est foutu à ma case. Non pistonné yo, ça lo calme, non pistonné yo. Non pistonné yo. Non ça c'est un grand homme. C'est bien. Siko, asi bon bon. OK. Parler bon, Zaki tour le roi la monio no qui souté. Ngape no comment bosser pas mettre ma wete wana. Mettre ma wete. Yo dit mettre ma wete mais yo ça la couper boule. Oui, le bini. Ça ne dérange pas, on fait route ensemble comme ça, tout comme on n'a pas été, au moins on a parlé ici Kanaza. Comment on a parlé? Même la soir au Zondeni. Mon frère, assis pour mon bombo. Tu vas nous j'ai nous. Nous sonné au temps bon. Mon frère. Regardez on t'a coupé singa. Coupa singa. La biso avec on dit ça porte na pépé. Si on a minute oyo na ko dévoiler yo soko zo continuer soki ozo le kaka toujours na zela na Seigneur Jésus. Bébé pro bon Yesu Maramo kutalingaka mwana te lelo bini pembe kulala mutakufa pembe kulala mutakufa nyabi bino ngine mutakushakana te basi kukumona te basi kukumona po ibaka ngupi ya nani yangu nakofinga mama charité nakofinga mama charité no ve bana kimi no vendo loka no finga mama charité finga ngapi mama charité nakofinga yo ekomi nini yango la mele na wenje ekomi ni pondo wenje batu bavanda wa umwe kwa yuku batu wanani batu pas un ngai oyi petit ça nangana bengi pona kwa decision ngi ya pastel aya après ya pastel na kuna pastel obangi ya kuna pastel ngai ya ke balembonge yebe balembonge makamashana mokilo ali na bana o mambashara ngi moto ko shekana de balembonge makamone se to kene kolo ndenge malembe ndenge mbango te kasi yo ndeza kutoka lelo yo eje makamona avantage na biso nyosho bénéfice na biso nyosho soki ye ndeko no abini na mwana nini ko changer nini ko bongwa mokili kokufa te eloko moko tokosia mezika mona yo ko se retrouver ngepena ko se retrouver uza kumuna yango uza kumuna yango tuza na kati ke ko afike ne point na fois biso kuti ne kola biso ba mongo tolingana ka bongo mongo je wana na joko ngata moi je kupenga kanda te kukalisa oyo mbunda te na sala pena kanda biunde kumuna yanga boy na sio na tari yubia uza kumuna kwa ikikofikiri wana zaka na fois kwa na kuta wana bapenga na kwa na mafu na bana joko ba nini kamote unetikali kaka mbunda pana iji kamote ayi wana ati mwana jeni kama na fabu mwana nani mshabika kana intérêt na yeye intérêt na yeye na kana yuko zo yote kwa bana kwa ya na moni siko bolobi mingi conclusion nini bozu siko na problème ango conclusion ezali boy
mwana babotake na tata na mama mais mwana nashaka nani ya mama kono mwana shaka mama nginde kono mwana na biwe je suis d'accord j'ai accepté na mwana Kama Simba eboye si je nanga eta eboye attaque papa est responsable ya mwana papa responsable kamba shina no tada nde uza kubima lelo pa nanga lokola pe pasteur ya yite c'est que je vais m'empêcher de aller. Pas la gagne, depuis Boussanang. Vous voyez, Boussanang. Maman Kamosai. Maman Kamosai. Il y a tout ça à tête. Merci. Na pesa mwana na biba. Oselo kwa makote. Bila mbese mbele. Na kwa tebe yonde oko jo moshi wana. Mwana akoko kwa moshi na. Na tube. Akoko moshi no. Ah, ja ndeske ndaka mabata, ndaka mabata. Ndaka masoso. Mobora, yije mobora. Oja mobora. Moto pasi. Na kuya wate. Na kuya wate. Na nimengo. Omani eh, omani kunde kunosha. Rubina buyangu. Omani kunde kunosha. Merci. Kende. Nakuete menadi akuja moshi ona mwana kuja mwana kwa moshi naye ya moshi na akozwa ye yokurubula naye kesha mbo kujangu bali ouais na kozwa moshi na fresh yo mwana wana joye botisha ye bana kaka niye jaribu ye Eh, Kaista. Ni. Kaista. Eh, nini comme tu on a balbalo comme on l'a là, nini. Ko benga ninga shili bwa ba benga ninga na ba mama ti. Nuko benga no pona nini, benga ni loni. Ya shilibwa découvrir kinga na zemi o babenga ninga na ndako koi batina oke wapi Eh Raista ana wasune sika okindi tia ya Raista nuko ibi koza zemi ayebi nyoso ne ebi so ayebi opende ni ba ebi nyoso Oh tu foti na Raista o mona tu nyoso tu foti na na bando bondelo na journal na bondelo te na bondelo isanga mukolo zimo zo bombela Raista ko ndoko mna balabala bwende noko abengana bongane siko na ko so so mukolo zemite Raista lelo ba mukolo zemo lelo ba Raista fo isanga mukolo zemo na so zemo zena Raista yango kulu batina batina bandende nini isanga so ibisingai na bilu na osala pona Raista pardon mitia na place na yo ibisanga ya na Raista esili bono banga me batina bandende nini ndamela ngai soko bangi vine comme na danger Raista na so bangi vine comme na danger ibisanga ya na pardon na bondela pardon na me ko défendre ta lek na ngai ibisanga zemeze nani Zemi. Saluba. Zemi. Nini. Luba, ya na tata. Satan me yipsang. Luba. Una kimia ya, luba na kimia. Zemi zanoko. Quoi?